Bandeko balingame kat na mokili mobimba shalom ezali wabino frère na kombo ya Mvula Philippe mosali na Nzambe. Bongo lelo na tongo na lelo totombeli bino tongo malamu elongo na Yesu Kristo. Eloko toye kolobela lelo na tongo toye kolobela likambo ya pardon. Parce que pardon ezo sala ke tozala réconcilier na Nzambe. Donc Nzambe ye aza juste, aza sans péché, parce que péché yende muta créé yango. Le fait que tant mutu ndimi liloba na ye te de atangeli yo mabe. Mabe wana na bonzambe ezo bengama péché. Alors tango osali mabe linko ba ke nyonso oya malamu oya zanango akopeswa ngo soute et puis place na yo eza destiné esika bato bakufi obe bato bakufa. Mais pona kolakisa grandeur ya miséricorde na ye asali ete moto azala pardonné. Donc kozonga susu na bosangani. Il y a plusieurs écritures, bomoni ke fa mususu yeso zolo balikambo lisese ya mwana oyo ya kilikili asengaki babiloko na ye de mbongo na ye bozu na ye akiko bebisa yango ba esika ya mabe na esika ya basi ya ndumba. Bongo mwana wana akomi komona pasi abandi konyokoma bongo mokolo mosusu akanisaki ete nazali na papa esengelaki na zonga epai ya papa na ngai nakende koloba na ye na sengili kobenga masusu mwana na yo te mais nazala ta mosali na yo. Omoni Nzambe liloba na Nzambe lobi ke papa na ye ayokilaki ye mawa asalaki ye feti monene mpenza. Bongo ndeko na ye oyo azalaki te ntango ye amoni miziki ezobeta tuna na miziki ezobeta euti wapi ya nini babi oleki na yo ya kufaki lelo azangi na bomoi. Ndeko wana eza pete na biso te aseplaki te mais Nzambe papa lobi ke oyo ya ngai ezali ya yo metala leki na yo oyo akufaki lelo azongi na vie. Donc Nzambe ye moko aza na besoin ke biso to se réconcilier. Mais tokoki kolobela likambo ya réconciliation te soki tolobeli likambo ya pardon te. Nzambe akolo réconcilier biso te na ye soki alimbisaki biso te. Yango na livre ya Ephésiens na chapitre 2 na verset 16 Bible dit et de la réconciliation l'un à l'autre à un seul corps avec Dieu par la croix et détruisant par elle l'inimitié. On est nanzila ya mort ya Christ na croix. Donc Nzambe a détruisaki iloko babengi koyinana. Donc eliboso la nature ya Nzambe oyo akomona etant que grand mais azana makoki ya komikitisa tina niveau ya kose réconcilier na moto. Na verset na Colossiens chapitre 1 verset 20 Bible dit il a voulu par lui réconcilier tout avec lui-même tant ce qui est sur la terre que ce qui est dans les cieux et faisant la paix par lui par le sang de sa croix. Donc Nzambe a se plaît qu'on réconcilie mokili na biloko eza na likolo na oyo eza na se parce que même ba ange bazaki na bosanga na biso te parce que masumu ezalaki bango mpe bakokotala esika mabe eza te. Mais etant que ntango akenda croix ndenge toyokola mate ya corps eza na kanisa na malakisi ya corps fe esengelaki oyo adwi ntan kolandalanda yango eza motuya koyeba ete corps na yo ezoservir nini mpona nini. Tomoni corps ya Yesu na mokili eservaki mpona ntina ya réconciliation ya humanité. Nde yango wana ntango ye akufi
asangisaki biloko nyonso oyo eza na likolo na oyo eza na se. Apasolaki livre inimitié oyo ezalaki kati na biso bato na Nzambe. Na livre ya Colossiens chapitre 1 verset 21 elobi, et vous qui étiez autrefois étrangers, ennemis par vos pensées et par vos mauvaises œuvres, il vous a maintenant réconcilié par sa mort dans le corps de sa chair. Donc voilà, tina yakomona ete ndenge nini Nzambe na biso akoki ko réconcilier mokili tango tozali katikati na ngolu oyo Nzambe asali biso. Biso pe lokola esengeli na biso koyeba kolimbisa baninga mosusu po ete soki bolimbisi eza te réconciliation pe ezali possible te. Donc soki Nzambe alimbisaki mabe na biso te akoki mpe kosangana na biso te. Donc mpona kosenga obe mpona kolimbisa moto ya liboso esengeli kobosana mabe oyo asaleli yo. Esengaka eza élément moko très important na bakristo wana tokotrouve yango na kati ya humilité. Donc moto aza kosenga bolimbisi esengeli eloko ya liboso azala na humilité a reconnaître mbeba na ye, a reconnaître que naza fautif na likambo oyo. Lokola ke naza fautif tikana kende kosenga pardon. Soki okosala bongo te eza pasi po trouver pardon na bandeko na yo. Soki okoyeba kosenga bolimbisi te eza pasi pozala pardonner. Pardon eza elembo ya moto oyo andimi culpabilité na ye. Eza pe na moto oyo aza kolakisa grand cœur ya humilité. Komona ete nakoki na eloko moko te, naza penza mabe. Do likambo eleki entre biso mibale, bato mibale nga naza fautif. Do moto oyo asala ndenge eza moto atoni na komikitisa. Soki moto aza na komikitisa te akwa kosala yango te. Nzokande pardon ezali kofungolela yo porte po omona Nzambe. Pardon ezali kofungolela yo ba porte po accéder na biloko nyonso ya malamu. Ndakisi ya mwana ya kilikili. Soka alobaki kaka ke naza na raison donc na okende na ngapa na ye te so na komi bino olobaki oza mwana na ngai naza papa na ngai okotika nga boye te nakanisi alinga koobtenir pardon te. Po tosalaka mabe ndenge ebele okoki koblesse moninga na yo na maloba. Tango yo beti lisolo moko ya mabe moninga na yo ayoki lisolo wana esali ye pasi. Mais yo ozo rendre compte te maloba na yo ezalaki lokola mbeli epai ya ndeko wana. Alors iya koloba na motema na ye Nzambe limbisa ye matikali na pasi wana. Do pasi wana ezosenga ezala geri. Po ezala geri yo moto ozobimisa maloba mabe esengeli oyeba liboso ete bolingo nini Nzambe aza nango na bato. Epuis po oyeba ke ngai mpona kota na lola esengeli nazala na lisumu te. Po nazala na lisumu te esengeli nayeba kosenga pardon. Alors wana nde okoyeba kose réconcilier na bato. Mais soki na mutu na yo ozala kaka naza na raison asalaki ngai boye nga mpe yango nazwaki likanisi ya kozongisa boye frère na ngai ezala pasi pour se réconcilier na bato. Parce que réconciliation
ezosenga ete masumu obi mabe oyo ezali entre vous ezala éliminé. Donc kobosana mal fait. Mais elingi koloba bwana chemin moko bozolanda bino mibale. Nzambe ntango alimbisi biso en Christ a créé un chemin. Ça veut dire c'est Christ ce que nous devons servir pour tokolanda. Donc eza stati moko oyo mutu akoko betsa sumuninga libako te. Ezali ba ordonnance moko oyo ekoko mema pe na bato. Yango bazobenga yango amour. Yango bazobenga yango loi. Parce que na ntango akala ezalaki loi. Na ntango oyo eza loi te, mais c'est l'amour. Parce que quand tu aimes quelqu'un, okolinga kobetsa libako te. Soka beti libako pana ekozala regret. Et c'est pour cela que nous avons tous les ingrédients dans la Bible pour kopekisa te mobulu ezala. Même na kati ya couple. Ndenge nini okovanda na mwasi na yo. Okoloba kaka te ke nga naza mobali. Nga naza na raison. Parce que kobosana te ke mwasi azali pe créature ya Nzambe. Pe Nzambe azali na poso na ye po vivre na mokili. Alal seki mobali pongi makasi asali mwasi. Donc yebaki na libala ya kala ya liboso avant la loi. Mobali azalaki mokonzi te. Mais ntango mwasi asali mabe, nesika mobali ako mokonzi ya mwasi. Tala humilité ya Nzambe. Il a royaume de Dieu kolo avant disi biso elongo na ye na kati ya bokonzi na ye na kopesa biso bokonzi ndenge moko. Ntango alobi et vous régnerez avec moi. Alors roi moko te oyo azali roi soki aza na peuple te. Mais yo entre temps na mokili awa ozalaki motu mabe, mais tala nkolo na bolingo na ye asali ke ozala na même statut, asali okozala reine. Tolingi koloba ke okodomine likolo ya bapeuple mosusu. Tala grâce oyo entre temps ozalaki motu mabe, motu masumu. Donc yango wana na mibali esengeli bazala na considération moko bona basi na bango. D'ailleurs, ntango oyebi koconsidere mwasi na yo, soki otali na 1 Pierre chapitre 3 verset 7, soki ozo kohonore ye, Nzambe akoyokaka mabondeli na yo. Alors voilà pourquoi na se na moi esengeli koyeba kosenga bolimbisi. Parce que mutu azoluka azosenga bolimbisi. Azoluka chemin ya kimia. Surtout soki ayebi yango kazali pèlerin voyageur na mokili. Yango wana soki otali na vie ya David na livre ya Psaume. Donc il plairait beaucoup. Azoluka ntango nyonso constamment eki azala na mabe moko na bato te. Neti awa na chapitre 19 na verset 13 abi, qui connaît ses gariments, pardonne-moi ce que j'ignore. Abina nayebi kopengwa na ye, mabi limbisanga na oyo nazo ko ignore. Mosusu oyo nazo yeba même pas. Limbisanga. Alors dans chapitre 25 verset 11, c'est à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonnes mon iniquité, car elle est grande. Oh, chapitre 25, verset 18. Vois ma misère et ma peine. Pardonne tous mes péchés. Chapitre 32, verset 1. Rabbi de David, cantique. Heureux celui que les transgressions est remise et que le péché est pardonné. 65, 4. Alors, l'iniquité accable, il pardonnera nos transgressions. Donc, c'était quelqu'un où Baki et que Dieu, pour la réconciliation, et Seigneur, nous allons sans péché.
bosiko yo soko du conscience que nzambe sengeli na tambola na elongo et sengeli oyeba liboso et que eloko nini ko blesser cœur na ye. Dans chapitre 85 3 alobi tu as pardonné l'iniquité de ton peuple, tu as couvert tous ses péchés. À 86 5 alobi car tu es bon Seigneur, tu pardonnes, tu es plein d'amour pour tous ceux qui t'invoquent. Chapitre 99, verset 8, dans le livre de Psaume, l'Éternel est notre Dieu, tu l'as exaucé, tu fis pour eux une Dieu qui pardonne, mais tu l'as puni de leurs fautes. Dans chapitre 103, verset 3, on dit, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Chapitre 130, verset 4, on dit, mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. Donc, na bato e basosoli tina ya lisumu kozala na sentiment te ke omonake mokili oyo eza ya yo moko, mokili oyo eza ya nzambe eke eza na stati na yango. Alors kolinga kobetisa bato mabaku te na bamosusu olobi na osali no acte te mais maloba na yo surtout maloba nga nazokanisa ete mabaku mingi oyo bato babetisa ngai eza ke nayokaki bango surtout koloba mabe wana ntango ovandaka na ndeko na kimia nsima nango nde okoki koapprendre azoloba mabe na yo na façon moko vraiment incroyable mpe azo kointerprete banso likambo oyo ayebi te ainterprete na ndenge ya mabe makasi ntango yo oyoki likambo wana eyosala pasi siko omoni likambo wana esali bino neti bokabwana okolobaki seigneur pardon nde ayebi eloko azosala te mais soki tolobi ke mpona moto azonga kati na baprincipe mpo tolobaka bien ke nzambe aza principe okoremarke ke bible obi liloba nyonso to oyo ya pamba elobami eza na impact na mokolo ya jugement. Matthieu chapitre 12 na verset 36-37. Bible obi na proverbe la mort, la vie et la mort eza na pouvoir ya langue. Alors surtout monoko na biso eza eloko moko très dangereux pour se retrouver dans situation moko très difficile parce que mokili liboso ezalaki juge na baacte te na bapensée. Sauter dans Genèse chapitre 5 chapitre 6 na verset 5 les pensées de leur cœur ezalaki toujours na mabe nde en tout cas esengeli koyeba kosenga surtout pardon kolinga kozala na motu te ntango na likambo na motu te soki possibilité ya kovivre epesameli yo kozala komona te koza na pouvoir na maloba te mone tozali poussière parce que esika mosu natangaki soki okososola eloko te tala verset mona mpeso ya suka nakasi eza na livre ya Isaïe ezoloba boye nakasi na chapitre 22 atala yango verset 14 l'Éternel des armées l'a révélé, non ces crimes ne vous sera point pardonné que vous ne soyez morts, dit le Seigneur éternel des armées. L'Éternel des armées me l'a révélé. Non ces crimes ne vous serez point pardonné que vous ne soyez morts, dit le Seigneur éternel des armées. Verset zolobela ke mabe oyo ezali oyo atalisaki prophète na ye bato oyo bakozala pardonné te même kutu ata bakufi. Donc elingi koloba ke pardon eza quand tu vis nde okoki kosenga pardon ntango oza na souffle. Alors soki likambo ozosala
oyo kokufa na masumu yeba yango kozala pardonner lisusu te yango ke vie ezopesa biso opportunité ya réconciliation. Alors mpona kozala réconciliation na nzambe esengeli liboso ozala na réconciliation na bato ozobetisa mabako. Soki na ndako na yo yo mobali tala na mwasi na yo, soki yo mwasi tala na mobali na yo, obe na bana na libanda soki oza na baproblème na bato luka o réconcilier parce que etant que ozovivre luka moyo ozala na kimia na bato. Bible veut chercher la paix avec la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Donc si vous avez la kimia na batute et vous avez ma passe. Vous avez la kimia na batute pourquoi? Parce que ou bien au provoquer le kamomoko et c'est le moninga passe et même bien dans la séparation. Alors la réconciliation est une unité. Nzamba dali ko yoka bato badali ini. Mais bato badali séparer nzamba yoka bangote. Kolinga ko séparer bato te na masolo. Ya onso comme sika linga ka soto kanga mono ko lobaka mingi. Soki lingo loba mingi na mabondeli. Prenez le temps de prier 1 heure, 3 heures, 4 heures pour déranger personne. Mais si vous moniquez et pas na bato linga ko ba moke. Na ebité pourquoi bato balinga ozala ba camarade de belé. Vraiment na moto a méditer ka balanza tout le temps. Aza na besoin bato belé pembe na été. Pour ako beb satan na masolo moko inutilité mais ako beb ça on a le on a le lo na suki awa. Que Dieu vous bénisse. Luka kimia na bande ko mosusu. Pongo comment dans le boko la nzambe na vie na yo. Merci, que Dieu vous bénisse. God bless you. Bye. Un jour me vaudra dans les péchés. Un jour me vaudra dans les péchés. Mais j'ai entendu sa voix qui me dit: ô pécheur, répands-toi, sinon tu mourras. Oh, quel craint dans mon cœur quand je l'ai écouté. Oh. Ce n'est pas fini, il me dit encore, et qu'un jour moi aussi je verrai Jésus, cet homme que j'ai tant aimé, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce jour-là, quand je les verrai. Oh, oh, oh. Malgré les conditions de ce monde, malgré les conditions de ce monde, moi je ne compte que sur ta grâce. Moi je verrai Jésus, car celle-ci m'amènera devant Jésus, cet homme que j'ai tant aimé, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce sera, l'un de ce 4 matins dans les airs. Malgré les conditions sodomites de ce monde, malgré les conditions diluviennes de ce monde, mais moi je ne compte que sur ta grâce, oh mon Jésus, car celle-ci m'amènera devant Jésus, cet homme que j'ai tant chanté, oh, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce sera quand je les verrai. Oh. Ô Seigneur Jésus, voici
ma prière. Ô Seigneur Jésus, voici enfin ma prière. Laisse-moi toujours demeurer dans ta parole, car celle-ci m'amènera devant Jésus, cet homme que j'ai tant prié, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce sera quand je les verrai. Moi qui étais Barabbas et lui qui était 3 fois saint. Mais ce jour-là, il a accepté de prendre ma place. Il est devenu malédiction, afin que moi je puisse devenir saint. Et il ne s'est pas arrêté là. Il m'a encore donné de très très merveilleuses promesses. Et voici ce qu'il m'a dit, mes frères. Ce n'est pas fini, il m'a dit encore. Et qu'un jour, moi, il faut que je verrai Jésus, cet homme que j'ai tant chanté, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt, quelle joie ce sera quand je les verrai. Oh, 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 oh. Onkolo Yesu yoka kolela nanga, onkolo Yesu yoka libondeli nanga ye, onkolo Yesu yoka losambo nanga ye, tika ngai ete na umelao na liloba ya ntango mpo yango nde komemanga liboso na Yesu. Mobali oyo ngai nalinga mingi o, nano namona te o. O esengo na mokolo yo, ngai nakomona nkolo Yesu. O esengo na mokolo yo, ngai nakomona nkolo Yesu nanga. O esengo na mokolo yo, ngai nakomona nkolo Yesu. O esengo na mokolo yo, ngai nakomona nkolo Yesu.